Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nakokaba azalaka na bozwi na ye déjà, akabaka, parce que sans kutu, sans que olobela po Belvine azala na, je pense pas que Belvine atindaka moto akosalela commentaire na émission, ezala Sila Bisalo, ezala Exil Peshang, ezala etc etc. To éviter na santé, parce que biso nyonso tokomi miyibi. Oko tokomi kosila mikolo ya SP, SB baotala trop biso nyonso sila ngai ye o lesa baku te. Miyibi, toya miyibi, toza miyibi, eza poke ta miyibi. Soki bakomede bacomprendre ke biso toza miyibi. Yo mpe ndenge okotela Bellevue, yo mpe moyibi. Te, na ka ya Bellevue, batika, batika. Aza atindaka moto te, ata naza na Yo omele mbondo makasi. Nayebi ye bien, nayebi ye, atinda jamais. Nayesaka ye conseil moko: Bellevue Kade la patrona, éviter un peu, inviter un peu bato baya kokosa. Naye kokotela ye te, mais naye koloba. Okotele déjà. Te, bakoseli ye siko, parce que nayebi ye jamais. Avanda jamais abenganga leke tue. Est ce que otémoigne ndenge eloko mo abenganga na bongo te? Okoteli ye, assume. Akoti, apesinga kombe mpona kotela ye. Merci, okoteli ye, ata mpe so eloko te, mais okoteli ye peut-être. Nakoteli na bato balobaki apesaka 30 $, jamais plus de 5000 $. Ya yo. Ouais. Mokoteli Bellevue pour la 30 $. Ok, nandimi alors. Eh, mais oui, tu devais faire ça depuis longtemps. Bacomédien okomi na game, baleki na bamusicien. Bato bamiyibe bavu, ce sont les comédiens ou les journalistes? Biso bajournaliste, parce que lelo soki comédien abeti vie privée na TV, aotala makolo makasi koleka na musicien. Ngata nga namoni esika ya Gabi afinga motu te na internet, na réseaux sociaux. So nabosani te, akokoloba, olobela yo oyo olobaki, pa répondre na makambo kaka na maloba. Te, balingana bango mpe yo te na entourage. Te, moto alingaka nga ta kosi, eza bajournaliste ya babiso boye, babino Ivete okeba motu boyebi te. Lekechu akotya problème naki ngani boye te. Nga na journaliste, nakoyamba yo comédien, oloba mabe ya moninga na yo wana, makambo na bino, mais bolatisaka nga te. Yango moki loba ekire, bajournaliste bakokenda kotonga nga mpo bacomédien, mais ti lona oleka kaka bango. Faire 30 $, babi Belle Vie azofuta bato ba 30 $ mpo bafingaka bato. Ofinga babêtise trop, nga mpe nasala témoignage, natiki, nakoka te. Nga tofinga, tokolalisa wa, tomoni Ivete, tokozwa ye, tokoseloka makambo, tobebiselo réputation. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la Fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Deborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Deborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami, pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Deborah, yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekɔtaki libinja, basoko, mbandaka, mata, basangusu, ntina eyali mpo ani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta ya Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta ya Debora ekati bango baoba. Mafuta ya Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta ya Debora, suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, +35 38 92 31 56 48. Kinshasa, +243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya. Mafuta ya Debora, kilelo. Voilà, merci et bienvenue chez Congo Liziba Télévision. C'est moi, votre humble servante, Yvette Kalombo, maman Meshach. Je sais que je vous ai beaucoup manqué. Ça, vraiment, c'est carrément, c'est l'idéal, vraiment. Merci à vous, merci d'être branché chez nous. Merci à Yatousan Dombaki de moi. Merci à Siamoulette Aigle Noir. Merci à vous, tous ceux qui sont toujours là pour nous, tous ceux qui m'ont appelé, qui m'ont encouragé. Non, on veut te voir, on veut te voir, reviens, reviens. Mais voici encore chez moi, j'appelle ça, ici c'est ma maison, hein. Congo Liziba Télévision, c'est chez moi. Donc merci à vous, merci à tous ceux qui nous soutiennent de loin, de près, physiquement, moralement, financièrement. En tout cas, nous, nous sommes vraiment reconnaissants. On dit merci et merci à Dieu qui nous a donné le souffle de vie pour nous retrouver encore aujourd'hui devant vous. J'ai pour vous aujourd'hui votre bébé chéri, le chouchou de tout le monde. Lui, on l'appelle Leketchou Fonda Papa Malongi, rêve ba journaliste. Ba journaliste, on t'a nanga. Bato nyonso. Nga na te. Fikipo. Nga na te. Leketchou Fikipo. Voilà Leketchou Fikipo. 12 Pro Max. Rêve ba journaliste. Nayebisa yo. Ba journaliste on ponaka hein. Po nga na mabedi toza te. Comment tu vas? Ouais, ça va par la grâce de Dieu, par la grâce ya bato bakotala biso lokola Papa Paul Fikipo. Papa Paul Fikipo. FBT misala. Nakoyoka komba ko ekomi ebele makasi. Ka bato nyonso bakobenga bango kaka ba Fikipo. Ouais, eza bien, c'est eloko malonga faut ka nusala ta yango. Omoni lelo village Panda eleki ba restaurant ebele na kati ya Kinshasa. Po bakolamba biloko ya bio, biloko ya bien tosala a na kati ya village Panda. En plus ya jeune congolais talaka siko nayebisa yo rien à voir. Babundiso mingi ya na village Panda yango. Si kobunda ezangaka te parce que babitumba eza kaka komba po ezalaka na vie. Omosi ozomata ntango elevation ezoya fo babunda so omona bitumba te na vie na oseka oza eloko te. C'est-à-dire que bitumba babundi so emo mbaso ye raté, emo soki pese ye raté, emo soki biloko ya fo eyaka ebetaka edendaka. Ba comprendre puissance so bameko biloko wana te ozwa te. C'est ça. Congo Liziba Télévision, nayambe bino lelo Leketchou nayebi te nabenge journaliste, comédien oza na. Bon, na les jeunes producteurs naza rêve. Soko biko ko kokanga kaka eza mabe, naza rêve ya bato tout ya internet. Ya. Ba rêve par rapport à quoi? Oui, na nyonso, tu vois net même pas du tout, il y a bien matériel. Hein. Ceux qui n'ont tout question c'est parce que namona vraiment na ba comédien, c'était une blague, on blaguait, mais il y a un problème qui circule dans les réseaux sociaux. Tomoni mikolo vraiment ba comédien baza na top la buzz quoi. Naye koluko parce que nayebi ke Leketchou azalaka na ba comédien. Pas bato na nga mpenza. Ouais, oza producteur, jeune producteur oui, mais ba comédien et ba journaliste te. En quelque sorte, tant pas joueur, azalaka comédienne na ngai. Ah oui? Ouais. Qu'est-ce qui se passe? Tomona ba comédien ba problème ezokita ezomata, ba makambo emati ekiti, affaire septième bagarre, tobanda nango. Leketchou, affaire septième bagarre, comment tu comprends ça? Ouais, avant na bana wana na pesi nanu merci na ya Yvette Lisiki Nicki Minaj à Paris. OK, Mandoi. Ya mo sozo na pasi. Ato lelele nzala te azokabela yo. Ora ya Yvette nazoka 5 euros, 200 euros ya Yvette na lembi. Papa Paul Fiki koloba te famille Fiki pour maman Nathalie kutu maman Boboto. Maman de cœur vraiment aidaka ngai. Ngai nazoka mwa moke nsima. Ntongo na banda ba émission ya ba comédien. Biloko ezala zala nango. Mais ba journaliste ebele baza kolinga ba comédien te. Alanda na ye Wera, alandi na ye Jiba, alandi na ye Héritier, tche tche tche. Soki naotala Wera orgueilleux, JB orgueilleux, Fally kutu koloba te, Héritier kutu ezaka mbilinga mbinga. Non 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 non. Nga nazwaka interview ya koyamba na nga ba comédien ko pouvoir ba komatisa bango. Ba comédien nde bana orgueil te. Te ba orgueil te. C'est-à-dire que tu baza musa. Peut-être qu'à poser des proches na bango, peut-être que moto aza proche ba musicien omona on plus facile. Te toyebaki misala na bango mais toyebaki komatisa bango te. Komatisa bango na sasa ni bato baza na moto na bango. Kozala na biso mpe bato bapanzisa yango. Fallait koyeba bayeba ba vie ya ba comédien ndenge nini ba évoluera. Tomemela bato batalaka biso message ya ba comédien ngo nga na kosanga na ba comédien mpo nasala makambo oyo lelo lelo ekomi. Lelo eloko ebebisi ekomi ke ba comédien bakoma na ba impolitesse, bakoma na ba manquement epai ya bato eza ba journaliste oyo bakolandaka biso. Yango bakoyaka mposa mpe ba comédien bakosaka ba makambo. Mais nazongi na likambo ya septième bagarre parce que tokoya mpe wana. Septième bagarre na sujet na ye ndabaki ya de ki atikaki azalaki lesbienne atika, oui c'est bon. Tangi nzambe moto aye déjà na koloba na miso ya bato ke vimo azalaki kosala atiki na akoki na ye te kofibaka fibaka fibaka heure nyonso e stressé yango bi non non non, c'est mieux atika na ye azonga aluka eloko ya molonga aluka mobambo po avivre ne baba. Mais ayoka baoloba septième bagarre obokoli motema oyo oza ta ya verset biblique oloba na télévision. Mais tant que yo boza analyste, soki ba analystique bolobaka, je sais pas na français te, okoki kodévelopper parce que nga eza kaka kembo, eza gloire. Moto azalaki na ye na bonganga, azalaki na mosala mabe, abongwani parce que epesi mpe bafille ebele goût ya kosala po azalaki lesbienne atika mosala lesbienne parce que l'apparence trop trompe nyonso kaka bocomprendre. Ça veut dire que il faut to aider ye ayeba verset, ayeba verset te lwana eza kaka ye. Mais tandis que moto azwi décision. Azwi courage ya koya kodénoncer vie oyo azali kosala miso ya bato, se aza kosala public esunga ye, aide, parce que bavie wana eza spirituel, eza na spiritualité makasi, parce que moto akotikama aza na basekele, bacrompe oyo nde olobi. Accro. Accro, ça veut dire que aza na biloko wana. Ngai na oselaka na ye, moto aza na vie na ye, na yini mpe bato baza balesbienne te. Ça veut dire que moto ayebi eloko azosala, to encourage kaka na makambo na ye oyo. Déjà bi azongi, akomi kolinga mibali, atiki na ye vi wana, tobetele maboko. Si réellement c'est vrai, pourquoi pas toféliciter septième bagarre. Bato bazokondane na omona bango mpe drôle, parce que komaka eleke ti yo mpe bongwana bongo ezobaka na sete bongo bavi no bavi yango nayebi te, ata mpe nayebi etali mpe motu te. Jour mpe Nzambe akotia motema nga na bongwana, nga mpe na bongwani ya mbala, c'est ça. Ouais, Leketchou, natunaki maman te, natuna ye ya septième bagarre, donc il falloir répondre kaka ya septième yo bagarre. Moko kofungola, oui. D'accord, merci Leketchou. Yebisa biso nanu problème oyo oyo s'est passé entre Fivette na Gabriel. Tomoni makambo yango ebandaki mpenza comme babuzz ka ya internet. Pouf, tomoni Gabriel akangisi Fivette. Selon Leketchou, analizaki yango ndeni? Asali bien, asali mabe? Bon, omoni ya Gabi mpe banda kofinga ye mpe lelo te, eh. Banda kofinga ye, toyebi te, ciceri etc. Asimaka na ye mpe nga nanu nga Leketchou nayokotela ya Gabi te, nayokotela Fivete te. Toyei kotyaka mamukaka na nzela. Nga namoni esika ya Gabi afinga motu te na internet, na réseaux sociaux. So nabosani te, akokoloba alobela yo mambo oyo olobaki, pa répondre na makambo kaka na maloba na yo. Alobi ye po Leketchou ya Gabi, okoloba te. Analyste okoka kolobela ya Gabi, tokoka tokohésite te, tolobela ya Gabi, tokolobela ye. Ntango bakanga ye Fivete, nga nayebaki te. Nabengaki jour nasala ne émission, tozalaka kuna Tania kabi basilani soni, nakangisi ye filme atiaka manete boye, fini nango okangisi ye. O babi soki Fivete, Fivete te, ya Gabi tika nga na Tania. Jour wana yaka babi nakobimisa ye te, nayebi ye te, afinga nga ere nyonso, etc etc. Yobi bato bafingaka bi te, bato bafingaka ngai mosusu mpe baosenga na bapalo mosusu, bafingo mpo oyeba ata moto yango, moto oyebi te, esalaka mpasi. Ngai bi te, ya Gabi wana aza ndeko na yo. Lokola soki okangisaki ye déjà, peut-être ateyami kosala yango te, luka retire plainte wana. Sere na biso tant que journaliste, esali ngai na opasi mopanzi sango mpe Fivete ndeko na nga yanaki décision ya koboma moto wana mpo ezala bien te. Na baninga mosusu babengaki, bakarini mokonzi babengi, bana poto mpe babengi abi non, Leketchou, ya Gabi tya na se ete ya sikoyo. Bajournaliste ebele baka kofingaka baartiste parce que bamosusu bakokaka choc te, bakokaka bainjure te. Yo biloko biso kofinga na ndimi teke biso kofinga bato ebele baleki biso na internet na kofinga. Nga Leketchou tofinga na YouTube oyo peut-être bato ebele bafingi te na internet to tokocomprendre ke eza kofinga vraiment na internet, eza yango na litomba te. Nakomi responsable nango na baengagement na ngai ebele nango mpe sur les jeunes producteurs, nami se retire, natika nanga mpo bato tofinga lelo baofinga te. So ofinga na bamusicien bamonaka bango baza danger. Toza na baplainte na bisika ebele okutu bango baplainte bato bazwi te. Yango naosenga baninga na nga batika makambo ya kofinga bacomédien, baza bandeko na biso. Eloko oyo bacomédien bacomprenaka te, bamonanga neti motema mabe, Leketchou alukela bacomédien bangambu. Balingana bango mpe yo te, entourage. Te, moto alingaka nga te, akosi. Eza bajournaliste ya babiso boye, babino Ivete okeba motu boyebi te. Leketchou akotya yo problème naki ngani boye te. Nga na journaliste nakoyamba yo comédien, oloba mabe ya moninga na yo wana, makambo na bino, mais bolatisaka nga te. Yango moki loba ekire bajournaliste bakokenda kotongaka nga mpo bacomédien, mais ti lelo naoleka kaka bango. Mais likambo ya Fivete na ya Gabi, tobomaki déjà. Moi je pense pas que Fivete aza kolobela so ya Gabi mabe. Ya Gabi aza ndeko na ye, Fivete mpe Gabi aza ndeko na ye. C'est-à-dire baévolue, bazala bien, parce que eteya mpe babiso oyo totika kofinga même pas bacomédien e na bamusicien, eza na etomba te. Nga to naosala baémission, bato mpe baobenga ngai, tolingaka te mpesi na naomona oke ezalaki lokuta. Nga ntango natiki kofinga Ivete, nakosala baémission, mosu babenga leki etiomo te ki ngai nafingi yo, nabi ah, namonaki te. C'est-à-dire bainjure banto déjà bafinga, batalaka biso te. Injure na internet eya ntina te, e batika eya mpe na etomba te. Nde natika kofinga, nakosala baémission nanga posé, naoganye plus kutu oyo nazalaka kofinga kala na bozwi na stabilité na ndenge na ngai na kinga. Lelo nasali bato makasi bamwa pembeni na ngai sans kofinga. C'est-à-dire kofinga bandeko na ngai, botika na bino. Biso tofinga na profite nango eloko te, peut kaka succès. Mais soki nayebaki komaintenir je na ngai te, mais lelo naza Leketchou te. Peut-être nalali na ngai na se, peut-être mpe oyamba nani, osala nini, eza kocréer koyeba eloko nini ozoluka osala na vie yango. Oza me baninga na ngai. Bandeko nanga, moi teke nga na olekaka bino o bofingaka, parce que kofinga ezalaka ngo na solution te. Moi, je croyais que batalaka biso te, bapointaka, babimi, bapointaka kaka, babimi. Ça, c'est vrai. Bapointe kaka, akoki esi te, parce que tofinga babêtise trop. Nga mpe nosala témoignage, natiki, nakoka te. Nga so tofinga, tokolalisa wa, tomoni Ivete, tokozwa ye, tokoselaka makambo, tobebiselo réputation. C'est-à-dire que éviter un peu, totika, eza bien te. Fivette, je pense Fivette bafingaka te. Peut-être biloko mosusu alobaki kaka oyo eshokaki ya Gabi. Fivette afingaka te, okotela kaka Toni kaka. Nazotiaka mpe babandeko ayi bamama mpe Kalunga. Afingaka même quand tu mets la paix, il faut kolobaka mpe vérité. Afingaka, loba ndenge atika. Atiki na ye, atiki mpenza mabe kozala. Atiki, ye moto olobi to ye moto ayebi soki atiki? Déjà komona national Fivette na bi Fivette yaka bi aza ndeko na yo, mabe eza soutri. Mama Kalunga mpe akangaki bacardozo mpe baye, bato ebele baye. Bon, arrêté, aosala ne su te. Kokangisa mutu, moto azanga mpe relation te. Mpona soki esinga na 7 heures, 7 heures 30, botoni nyonso na kati ya ipecri, bokanisi nga na 18 heures botoni. Ça dit que moto ozalaka kaka na bato, barelation mpe contaka. Ça dépend mpe, ça dépend diffamation, hein. Okozala no mpe na relation, mais la loi reste la loi. To éviter kofinga na YouTube, eza yango na solution te. Kofinga vraiment na comprendre ke ekotisaka nango eloko te. Nga na osala émission mosusu, nayambi mutu boye ayebani te, me natie na plateau na nga pa makambo pa. Ça veut dire que afingi te, abe eloko te, bayebaki te, ayebani mbala moko. Yo nayebani si yo, c'est à dire naza bongo, nga naza marke, naza kaka Fally. So nalati elamba, mokili fo oyeba. So nazwi mutu boye, okei, c'est à dire nayebi oyo nazali. C'est-à-dire que to éviter na biso bandeko na biso ya basi na mibali, kofinga eza na solution te. Et vous les journalistes, botika songisongi, botikaki mikala na bacomédien. Zala yo, osala charisme na yo, osalake yo nde yo. Neti nga, comédien akotyanga lisapi te, journaliste akotyanga lisapi te, parce que nayebi oyo naza Ivete Kalombo. C'est-à-dire que to éviter, totyaka pe kofinga etalemaka te. Batika bato bavanda. Nga kofinga na supportaka yango so te. Me nayambaka, nayambi eti Dacosta aoloba nde mpona ada makambo na bango. Journaliste aza moto ya songisongi, akoki kotyaka moto mpo bimiso oyo oza nango na kati. Mais non, ke nagangi echecheri echechera echecheri, non, arrêtez. Echecheri echechera eza mot de fan. Si, c'est ça, bainjure kaka biloko bato balobaka. Ouais, to éviter, c'est ça, na sens wana. Affaire 30 $, babi Belle Vie azofuta bato ba 30 $ mpo bafingaka bato. Non, arrêtez, arrêtez un peu. Bellevie aza cadre na chaîne na ye, Bella oyo bato ebele batalaka yango. Boévite kolobela Bellevie bongo. Bellevie so akabelaka bajournaliste mpo aza motema ya kokaba, azalaka na bozwi na ye déjà, akabaka bato, parce que sans kutu, sans ke olobela mpo Bellevie aza na, je pense pas que Bellevie atindaka moto akosalela commentaire na émission. Ezala Sila Bisalu, ezala Xil Peshang, ezala echecheri echechera. To éviter, to respecte baartiste na biso ya mboka oyo. So Bellevie apesi yo mbongo nde yo okimbango bia okoteli Bellevie. Atindaka motu te, atindaka motu te. Bavi na bino nde ba 30 $. So Bellevie apesa motu mbongo, apesa motu na motema na ye sans que atinda yo kotela. Atinda jamais motu kende okotela kaka nazoyoka na esili te, tozoyoka na esila te, kende ogafele esi tosila. Non, arrêtez un peu. Bato baloba bongo mpona komba Bellevie na ye kokotela te, bapesinga mpe eloko te, parce que aza sere na nga. Ngai nayebi so ye productrice, nga soki producteur, tokosala mosala moko. Même so baka ndenge nakaba, so nakabeli moto aki alobeli nga seyeke natindi afinga nga. Arrêtez. Bamisi ebele biso tokotela bona makambo ya réseaux sociaux oyo, batinda biso te. Bamise héritier olala nde na butu, alamuki boye, pato andofingele Fally kuna, pa Wera kekekeke. Héritier oza surpris nini yango na atindi bino. Arrêtez avec les artistes, totika vraiment, eza bien te. Toprotéger baartiste na biso, toprotéger bango, baza bato oyo baosala biso mosala monene na kati ya mboka oyo, tu vois. To éviter, totika, c'est-à-dire que to respecter bato biso. Bato tofingi na bato bamusicien, musicien moko tatinda biso to aluka tokotele, to aluka tosala boye. To éviter mpenza, to éviter, c'est ça, Ivete, to éviter. Ya Gabi, ntango bando osala yango, ntango bapekisaka mpo oyokaka te, moi ntango mizola baconséquence. Yo moto esete bagato abi atiki les iben, aolobela bato basala yango batika, parce que eza mabe. C'est-à-dire que ngai mpe to namona makambo naza kosala ya mabe ya kofingaka bato yango, le temps ya koyesa bato batika na bango eza ya litomba te. Éviter, to éviter. Ebongo so bango bato babengaka bango, balinga yango eloko wana nde tomona musique na biso ya Kinshasa, plupart ya bamusicien ya biso ya Congo bakoma oyemba na bango balibido. Na kati ya banzembo na bango, mona koti o lilala wana, ntango nafinaki, ntango nalingaki, ntango naza. Donc bomonake bato balingi libido na kati ya banzembo. So moto asalaka eloko, bato baosepela nango. Moto asalaka eloko, baclient ne baolinga yango. Ti omoni bato baosala, bazocontinue, seke eza na bato baencouragea bango. Te, na ka ya Belvi, batika, batika. Aza atindaka moto te, ata naza na Yo omele mbondo makasi. Nayebi ye bien, nayebi ye, atinda jamais. Nayesaka ye conseil moko: Belvi Kadi la patrona, éviter un peu, inviter un peu bato baya kokosaka yo, yo nde tosala o boye, tokotela yo. Batika, je pense pas ke ye azwaka tindi moto ake kokotela ye. Yamonake mpe aza na problème na bato te. Soki eloko nini esali kaka basuspecte ye? Parce que embrassa moto nyonso, yango eyelaki ngai, parce que nazozwa réussite moko même na baproduction na nga, parce que koembrasse moto nyonso, même na baéconomie na nga, moi na babudget na nga, nazwi réussite. Mpo nini? Olingi mokili, me bato balingi yo te. Oyo kosala bato basala, me bato baya komona yo eloko te. Na français ni saint de gens, so biloko bolobaka, nayebi te. Oyo kosala bato bolamu, bato bazolingo te. Belvi alingi bato, me yango wana monnaie de singe. Yo olingi bato, me bato balingi yo te. Ça veut dire que baévite, batika, batika vraiment na nkombo na ye. Naye kokotela ye te, me naye koloba. Okotele déjà. Te, bakoseli ye siko, parce que nayebi ye, jamais. Avanda jamais abenganga leke tue. Est ce que otémoigne ndenge eloko mo abenganga na bongo te? Okoteli ye, assume. Akoti, apesinga kombe mpona kotela ye. Merci, okoteli ye, ata mpe so eloko te, me okoteli ye peut-être. Nakoteli na bato balobaki apesaka 30 $, jamais. Nga so nakendaka Kingakati, ezalaka non, nga non, arrêté, totika bongo. Kingakati, nga nakotela mama ni mama Olivier moko, toye amoni yo mpe abileke. Mpo bacomédien moto bapistolaka. Te, mpo nasalaka mosala kitoko, yango mama ni mama amonaka nga. Yo siko babengo na kombo, est-ce mokonzi ya mboka oyo honore mama Olive abenga leke chu, toi là nayoka trouble lokola nabela osaka mama ni mama ayeba yo, ozwa ta bele ya nene sani bokei kati. Yango wana okota ya Belleville eti okufa po yebi ke appel ekotaka. Bakokotela, mais siko mama première dame ayeba siko kombo na yo. Non, mais ndima moi kokoteli ye, pourquoi tu veux m'embrouiller? Yaya, eza problème te siko. Ndima moi yo poli etandola yango, yo okotela ye na Kongo Liziba. Bato ebele. Obi non, exclusivité Yvette Kalombo ya Kongo Liziba, il faut nga naleka nakotela Belleville. Na saki na nga, j'ai plus de 5000 $. Ya yo? Ouais. Mokoteli Belleville pour la 30 $. Ok, Nandimi alors. Eh mais oui, tu devais faire ça depuis longtemps. Y a pas de problème. Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Liziba. Je continue avec les questions Papa Malongi yeke yeke. Lelo toyaki mingi mingi mpona makambo ba comédien. Tozoloba ba comédien na esili vraiment te. Mais les questions affaire ya ba comédien bakomi na ba journaliste na bango. Comment tu trouves ça? Parce que soki tolobi que nakoyebana nde balobaka, oh non, bavedette ya mboka na biso, kaka nde bamusicien baa bavedette, kaka ndenge baartiste drame télédramatique baza bavedette, kaka nde mpe bajournaliste baa bavedette. Maintenant, le fait ya que bajournaliste bakoma journaliste na journaliste, akomi na comédien na ye, kokotela comédien na ye babiloko wana, comment tu trouves ça? Baza miyibi. Miyibi baluka vi na bango. Bayibi bavi, parce que lelo omoni, lelo na kati tokosi tosevoile. Bamiyibi bavu. Oui, lelo bacomédien bakomi na game, baleki na bamusicien. Bato bamiyibi bavu, ce sont les comédiens ou les journalistes? Biso bajournaliste, parce que lelo soki comédien abeti vie privée na TV, aotala makolo makasi koleka na musicien. Nga te, batieli nga Robino a, batieli nga Bellevue a, na opona Bellevue. Leketchou, tu te rends compte ya mambo oloba? Oui, onayebi ti, oh, toza baretombe, tovivaka te, parce que oyamba mpe wera sikoyo moyambi ebakata. Tolia coupage ya Robinio, atolie mpe ya Naboyi Robinio te, napesi idée. C'est-à-dire lelo vie ya bacomédien. Eza exemple. Exemple, oui. Te, lobaka exemple ntango opesa exemple. Ngai te, ntina mpe exemple te. Obanga te. Onabanga, obanga nini nango? Mikolo mokama te. Eza na nafingi moto te, nazoloba makambo ya sens na ngai. C'est-à-dire que tosala makambo na sens, parce que biso tokomi miyibi. Oka tokomi kosila mikolo ya SB, baotala trop biso nyonso sila ngai ye o lesa baku te, miyibi, toya miyibi, toza miyibi, eza poke toya miyibi ti soki bacomédien bacomprendre ke biso toza miyibi. Yo mpe ndenge okotela Bellevue, yo mpe moyibi. Te, totika. Mais yo mo uti oloba ngo, ata naloba no, comment bajournaliste bakokotela bacomédien, journaliste na journaliste na comédien na ye. Yo moko uti obosalaka, uti okotela Bellevue, ntango obi ke eza malembe malembe. Ezela korépondre, non, napesi yo temps orépondre te, omezi plateau na yo te, papa. Nzoto mike. Loba na ngai awa, tika DJ Fata wavanda. Alingaka bongo bakumisaki asepela. Yo Lekechu, yo moko outi oloba, olobi ke non, bajournaliste oyo bazokotela bacomédien bamiyibi, mais ya même pas 2 minutes passé, Lekechu auti okotela Bellevue. Natuni yo mpo assume, olobi ke oui, okoteli. Parce que insiste trop na question. Oui, na insiste ka ndenge yo mpo insistaka na baquestion na yo mpo bimisa bato eloko eza na mitema na bango. Intérêt na biso tomota makambo, parce que lomisa. Lekechu, ça fait 4 minutes passé, olobi yo Lekechu, ntango ovandaka na bajournaliste na bainvité na yo pembeni, otiaka trouble te entre bango, olingaka nde vérité moko ebima na kati na bango mpo bato bayeba yango. Nga mpe na insiste mpo vérité moko ebima na kati ya Lekechu mpo bato mpe bayeba. Pourquoi tu veux me dominer? Te, na domine na ngai yo te. Okangaka français mingi, alingaka français te, omoni. Moloba yango bien. Peut-être soki aza ndenge moko na ba Anse Luzolo. Omoni, lelo toyede baartiste na biso, non, parce que tozonga nanu bajournaliste baza miyibi mpo bakotelaka bacomédien. Bango yango yaki moyibi. Oui, Lekechu mpe auti okotela Bellevue, Lekechu mpe moyibi. Na ndongolaki te, na tie na nga moko. Tobongisa mosala na biso. Lelo banyonso omi kaka bokotela Sila. O moi, je suis les abako kuna, mosusu na o famille libota oyo kuna, nga le fidèle oyo, nga bana bamama, parce que bana mama eza ngai, bato ya Leke TV. C'est-à-dire que bakomi bongo, c'est-à-dire que tosala mosala, toéviter mpe ba bêtise. Nga vraiment na otianga baninga so ya journaliste, zala na yo fan ya comédien moko, mais kolinga te kotia problème na moninga na ye mosusu, parce que ngai Mais yo mo mokonzi otia bato baproblème. Ngai Lekecu, tout le buzz ya bacomédien enageaka kaka na kati ya Congo Liziba TV. Koyeba mosala. Koyeba mosala, koyeba mpe kisongisongi. Oui, yango tosalaka. Kisongisongi te, assume omoi koza mpe songisongi, mais eza mpona kisongisongi, eya kisongisongi, eya kisongisongi. Assume yango, makambo ndenge moko te. Te, makambo ya cadre eza te. Okoloba lelo awa, okoloba yo, olobi ke yo obimisaka bato bambala yango na mitema. Sikoyo olingi osalaki Lekecu moko boye ya lokwa na yambi mbwisa nyamwisi ya aloba politique. Donc tout est logique, quoi. Arrêtez, il faut arrêter, il faut botika. Non, Lekechu, tika bato bayebi kwa Lekechu. Mambo sérieux ezosimbo te, ezosimbo te. Yo outi oloba wa ke Bellevue afutaka yo, peut-être ondimaki déjà kochange yango te. Outi oloba lisusu ka nde yo mpo insistaka. Bref, tozala bien na bacomédien. Wana bref, otienga bref. Bref, totie. Bref, na émission na ngai otienga bref. Fana yamba na ngai kuna, ozo bouleverse nga. Brice, napesi ye mbote, l'artiste Brice. Napesi yo na permission kobwaka motu te, napesi yo permission kobwaka motu te. Leke, tika désordre, tika désordre, tika désordre. Yebisanga, Eleketu, bauti kofuta yo epa Bellevue mpona okotela ye affaire à 30 $. Leketu, tu as assumé ça. Après, Leketu, natuni yo mpona Inesi yakoza Ivete azongela te na ndako. Totika, arrête, toyede baartiste na biso. Naza na jeune producteur. Napesi yo na maloba te. Nasali nini? Ivete, zongela na ndako. Nalobi boye, Leketu, outi oyebisaka ke Bellevue afutaka yo mpona olobela ye, yango tolobela ye, mais To respecte kaka baartiste. Ivete Kalombo, esali nga mpe bien na nde ozongeli mosala, esali vraiment bien. Tika nde songi songi, kolinga okóma nga te, okokakatana na nzela, nga aza nyama mabe. D'accord, merci beaucoup Leketu Panda. Mpo na yo, eloko nini yango ya sika oyo bacomédien bakoki komema? Parce que tobandi omona bacomédie ya kala ya badudu Ngafura et les autres, tobandi omona comédie na comédie, pas de buzz, pas de nini, pas de clash, pas de nini. So eloko nini yango esali ke comédie ya lelo ekóma bongo? Alors mpo na Lekecu, eloko nini yango okobakisa ya sika na monde ya comédie? Te, eloko ekomi bongo eza kisongisongi na lokoso ya bambongo ya bainternet oyo te tozoganye. A yango ezosala biso bongo. Anga na ebele nga mpe na kosala boye, yango jalousie ekomi un peu ça. Mais je pense pas que comédie ya kala eleki ya lelo, non. Parce que comédie ya lelo, bato bakomi vraiment moto akufa mpenza pauvre te. Soki okomi pauvre, c'est que yo moto olingaki, mpo ata toza nango, tokendaka kaka kolela mpo na gouvernement bayedaka biso. Ça veut dire que tosalaka mosala, mosala ezalaka bien. Yvette Kalombo ya important eza wana, mais arrêté na baartiste na biso. Biso bajournaliste tokomi miyebi ya bacomédien, totika yango, eza vraiment bien te. Tosala mosala nde toyoki babiki, paraîtrait baCarmen Odia, bamisusu bazolekisa bango na basoda, bamalika, baprocès ye eke ekiti mati. Mais na kosenga bacomédien, bandeko na ngai oyo bofundi Malika, oyo bofundi Odia, oyo bofundi banani, nasengeli bango pardon, bolimbisa bango, baza bato bazala kati na nga. Moi, je pense pas comédien moi azwa idée ke otinda nga tana la police, malgré mes délires, malgré mes émissions nasalaka oyo. Je pense pas que comédien moi azala idée wana. Yokenda mosika te. Le comédien, oui, sont des gens oyo baza, oui, baza bato baza public, mais tobosanaka te ke bato baa mpe na bavie privée na bango. Ntango yo ozoloba, ozodéborde langage na yo, ekomisi moto na suka ya kokangisa yo. Peut-être que tu n'as jamais fait ça. Yango wana bokóma nao na la police te. So bango bato otangi bakombo, bakomi ti ya la police, bakomi ti balukisa bango, peut-être badéborde. Ntango yo osengela bango pardon, tu vois pas que prochainement bakotika te? Bayebi ke l'autre fois ntango baoloba lisusu, Ivete oyo osengela bango pardon, Tanya Mabedi oyo osengela bango pardon, ainsi de suite, bakotika te. Omoi teke ifo bato mpe aire mo bazalaka puni mpo batika mpe babuzoba mosusu. Oyebi ke YouTube ebebi, YouTube bato bakomomona yango. Nakomi kwa motu mpasi, nakokoka lisusu te. Peut-être azotravaille, peut-être nagarde ka standing ya kombo ekita te mpona niveau na nga vande nakomaki boye. Je préfère natika internet, parce que ata olingi otika, olali boye, lobi kombo aleka na page, okende boye, kombo ya motu boye, parce que c'est de trop motu mpasi emo faire craquer ngai, nakokoka lisusu te. Je préfère ke nasala bavoyage nanga mpo parce que je pense lelo nakataki voyage mpe nazala na Turquie. Yango moni kendaki lisusu te, grâce parce que mambo ezokende bien te vraiment. Ya important, nalembi na nga, nalembi YouTube, natotala kaka. Leke Panda, papa Malongi, mwana nde babengaka pa Karine Mokonzi. Tomoni Karine Mokonzi apublie mobali ya sika mpona Lekechu. Ah, Karine, raisonnez bien, ah, raisonnez bien. Problème mobali eza problème te, mais biso bandeti nga mwa mobali na ma victime mpa na bino bana basi, nalingaka kaka bozalaka bien. Ive tolala, olamuka, nayoki mabe na yo, nakohésite nalobela yo te. Karine mpe ayebeni Karine mobali oyo ozwi abeta tatu awa, baétoile wana, motu est ce que aza moto ya malonga? Tatu aza motu te. Karine aza moto ya barechute. Mobali akoyaka mpo bamona ye, mpo bayeba ye, mais na biso tomonaka mpasi. Mais si réellement aza mobali moko ya bien oyo bakosala bango makambo nango so kitoko, pourquoi pas? Oza na mposa, age ezopusana. C'est ma sœur, nalingaka ye trop. Mobali wana ayaka te mpo amoni Karine aboka ele akiti, avandi na ndako, aboka bachinois bazoyede Karine. Karine ndako kitoko na Poto, Karine boye, non, aya azwi, avandi mwasi, baza na mposa kosala makambo na bango, basali, baza mposa abala ye, babalani. Mais eza pa ya délire mpo Karine azanga mwasi afo na poche te, akosala boye te, c'est bon, mpo Karine aza mpe na gwa mibali, moto ya batatu, libumu plat, makolo patolo ya slim, banini, molimo basilimu azotelemela yango. Mais yo moko aluka bato bachemise. Na kati ya bagwana, yo mpo oza, non, yo mpe baboya yo mpo yo mpo oza moto ya slim, yo mpo oza moto ya tatu. Naboyi bato baslim te. Bato baslim ebele baza mpe bato ya baaventure, ya bato baza mpe aventurier te, baza mpe baza sérieux na vie, bakoza mpe na Karine, c'est bon. Mais sikoyo Karine aza moto azwaka bachoc trop, tolingi choc eyela ye te, parce que c'est ma sœur, nalingaka ye trop, ayebi nabengaka ye mami, mami de cœur, parce que mobali wana fo abenga nga nanu mwana, tala mobali oyoki voix ndenge nini. Bango teka, bango nde bashokaka. Te, bashokaka ye, bayebi eloko nini balukaka pa Karine, parce que mobali étoile eka mpona Karine, ayebana ana eloko moko, étoile moko oyo ebrilaka na epa na ye, moto akoleka inaperçu te. Eza oyo eza mpa na ngai, soki okoti a, soki osali masanga mingi te, soki oza na libabe, fo so okota village Panda, fo lia odépense ata plus de 20 $, soki kaka o moke moke, seke mabe, c'est ça. Lekechu, tomona esu mingi te na makambo ya bacomédie yango. Oui, ozolobaka oza jeune producteur, mais tozomona oso na baproduction te ya makambo ya théâtre. Nazwaki baproblème, bachoc eyaki nga na bino, makambo te. Ntango olinga bato baolinga yo te, nasali barechute même na bafinancement na ngai, bambongo na ngai oyo ekotaki molili, makambo ya mabe ebele, bato balingaki ngai na chute, na kweya. Taka Ivete, nazozanga ata 100 franc na poche, naza nango te. Nabengo Ivete, epesanga ata 10 $. Wana abengi kuna chaque ntongo, omonanga mpa tania naki ovandela eloso ya madesu, oke kaka kolia, stress otya tioko boye, ezosimba te, produit ezosimba te, ozwa motivate, soki motivate baloba ezosimba te, ngai misala na tioko oyo ezosimba te. Stress, problème elekaki na vie. Yango tobanga mpe tosambela trop na vie. Ivete, mokili motema mabe eza makasi. Nde natelemi boye, nandimi te moto akokweyisa nga lisusu. Yango naosenga Nzambe merci nde apesanga papa Paul Fiki mpo FBT misala nde balingana babi yo kokweya te, okolala na se te, bafutela yo billet, basalela nga démarche nake Turquie na bio papa Paul ekoki ya Gisèle Tati alepa Hilton Hotel oyo ezalaka 5 étoiles, avanda na Turquie, hotel ya bato ya bambongo. Hotel wana Cristiano mpe ayaka na Hilton wana, avandaka wana ere akendaka Turquie. Tala niveau nakolala ntina chambre ya Cristiano alala. Bato bongo fosambela Nzambe apesa bango bonheur. Biloko bango motonga yango lekechu, soki opesi ye kaka mutu mutu ana komema mwana lekechu, soki opesi kaka boye akomi na boye. Botika kisongisongi, eza bien te. Ngai nde nazalaka boye, soki na moto alingi ngai, alingi ngai, makili etutaka. Olekechu bajoueur nyonso kaka ye, olekechu bato nyonso te, eza bongo parce que ezoboka no joueur. Ngai nabwakaki na ndenge na nga, nasalaka metfofokoli moko, biloko moko ezalaka mabe. Eh yaya Oscar Marie Tulibumu plat achaka. Oscar Marie, tous les millionnaires en pilote, bonsoir à toi. Jonathan Bolingi ayeki batie molili na ye eza na chicho ata bolingi molili na misu na aye azomona te, abengami amoninga te nde eka mama Maria merci mama vous appel leke tuna yebi te, namonaki te mpona nini molili batiaki yo. Ça veut dire que eza bongo, joueur nyonso asango lelo. Okendaka na spiritualité. Mabe ezali, motema mabe ezali vete. Attention, moto avandi bayino bakelo mbaso, soki alingi yo te, keba, okoseka olia na ndoki. Bandoki baza ebele na kati ya mosala oyo. Ngai bazi bapesa na pembeni na ngai, bakani bazwa bayeba nini leke tio asaka mobi bakoma bon nde leke tio azalaka na papa Paul Fikipo, leke tio voyage ya ndeni, leke tio aza ndako ya kano nde leke tio na village pa oyo kosimba kisi. Ngai nasimbi to toyeba kisi na vie, asimbi ne kisi mpo akomaka ya leke tio, mais naza na kisi te, naza chrétien catholique, mwana mama Elikia. Eh, tu vois, ça veut dire que batika jalousie, eza mabe na vie, jalousie eza kitoko te. Ngai lo bato napusaka pembeni na bato, bato balinganga ta sikoso, mobali no alingi nga, mwasi mpo alinga nga, baza bamama na nga, baparent na nga, bato na nga. Nayebisa sikoyo oloba ndeti nini to éviter. Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Liziba Télévision. Merci. Taka nakenda Turquie, mais nazala na nga na mbongo susu te. Mbongo eza, mais nakosaka nani Kabongo Kasongo. Oh, tel ekoki te. Kabongo Kasongo. Ah. Merci à tout ça Dombassi de moi. Merci à respecter. Oscar ya tout ça kenda wa. En culotte. Merci à toi, ya René Mabiri Mabiri Vas. René Mabiri Mabiri nga code. Ndoki. Merci à vous. Banda ta senga ta otinda te ya René. Mais les Ketchou finalement. Mabiri Mabiri. Finalement. Finalement, laisse-moi parler quand même. Atinda yaza bapasi. Mabiri Mabiri. Voilà, les questions à mot de la fin, on chute déjà vers la fin de cette émission. Naza bapasi bosunga ngai. Peluza Oscar atiaki likolo a na se ezozanga, na se ezozanga, bosunga nga mpenza. Naza mposa boka mabanga kayasi se wana ezozanga. Betiki solokeli anniversaire nga mpe le 19 août, anniversaire na nga. Bato bele bosunga ngai, mwa 100 francs, mwa 200 francs botindela nga. Aza baba na pasi eleki nga vraiment. Mbongo naza nango eza ya baprojet, mbongo ya baprojet mpe banyongo eleki nga ebele. Yo mo uti osala vantara 5000 dollars. Ezali, mais eza ya mbongo ya kosala mambo ebele. Aboyaki village, pelouse ezalaka te. Oscar Marie le millionnaire en culotte asombeli nga pelouse. Otali papa nani Paul Fekipo abwakeli nga TV. Courant ekendaka susu te na kati ya village Panda, koko hésite te mpona courant. A na village Panda courant ekendaka susu te, biloko ezangi eza ventilateur mpona mopepe. Ta bakelini bazotoka, bazotoka, bazotoka. Naza na ventilateur te, basoda bakotelaki ngai awa ere elekaki. Bosunganga na ventilateur, ventilateur eza te. Ventilateur mo ezaka 70 dollars, naza yango mposa 20 20. Pardon, balinganga bamama, cuisine na nga chauffandise eza te. Jour grave wapi 50 € na nga, naza bapasi. Wande mot de la fin na yo osisi. Merci na yo Ivete Kalombo, ndenge ozongeli mosala. N'importe. Mibali bazoluka bamona Yvette, bamona ye kala. Oh là là. Basi bazolinga Yvette bamona yo. Merci à vous. Je tiens à remercier Tania Mabedi Nema. Bon, Aoutoloba Koureke. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.